na kochiolama. To pesaki kombo ya mama na likambo na biso ete l'humiliation une saison avant une autre. Alléluia. Ce que Paul dit, l'humiliation une saison qui précède une autre. Wana ezali yo. Mais ngai na lobi humiliation une saison avant une autre saison. Totalaki ndenge lolenge nzambe azotalisa biso na makomi kozwa mboka oyo tobengi Nazareth, mboka na kati ya engumba mosusu na kombo ya Galilée. Kasi mboka oyo ville oyo esiko bato bafandi ezalaki ya kokita, bato bazalaki kochola yango, bakokaki kocha yango na molongo na babingumba mosusu te ezalaki pembeni. Bongo tutale tobi pona nini? Est-ce que ezali par rapport à la vie sociale ya mboka oyo? Est-ce que ezali parce que bato oyo batanga te bafandi mingi kuna oyo bato bataki kocha yango elikia te to pe kocha litoi kuna te to pe kopesa yango motuya te? Bongo kaka na mboka oyo oya kochiolama oyo bato bazali kotanga te nde Nzambe achaki liso. Alléluia. Yango tobaki kobungisa elikia na yo te parce mokeli nano abosani yo te. Ye akoki kobosana ta moto moko te parce que posa na ye ezali ete milimo nyonso eya epai na ye. Alléluia. Bongo ntango oza na kati ya koyimayima parce que bato baza koloba na yo, parce que bato bazo chiola yo, parce que bato bazo kitisa yo, yo kobungisa elikia te parce que molokoti azali. Alléluia. Nkolo akei kobimisa moto ya motuya oyo ekomaki na bingumba mosusu bazalaki bato batanga, me moto ya bimi na engumbo ya kochiolama ya komi kotangisa bato. Moto ye apesi témoignage alobi ete botala moto oyo kati na ye libunga eza te, fraude na kati na ye eza te. Nde moto oyo akei koloba na Philippe kopesa ye sango ke Philippe Nathanael tala bisika na uti namoni moto oyo mokanda na Mose ekomela biso, moto oyo basakoli balobaki. Bongo yoka eyano ya moto oyo fraude eza kati na ye te, sadi yepe abandaki kochiolaka mboko ya Nazareth. Alléluia. Alobi eske na Nazareth eloko pe koki koya kouta kuna. C'est pour cela que tolobaki konselakate lozo zelobi na limite lelo tukana ko chali susu makonanga na lingomba wana te. Kaka motoyo oyo tomona ke na intercession azo sambela pona ba sujet yo kali kambalobi na ngai. Alléluia. Osu mokano lobi te na kati makolo. Tango kati makolo yebake okati lipamboli na yo. Alléluia. Parce que Nathanael azalaki moko pe kati na Yesu. Bebe matoi na yo opesaka yango bipesa pesa te pona eyoka kaka kezoya tango ekokota ekomema yo na makanisi oyo ekoderute yo na victoire na yo eza kozela yo na nzela. Parce que moto akoki kochola yo, moto akoki koloba na yo, oyo akoki kotonga yo kaka oyo azalaka pembeni na yo parce que ayebi yo bien. Alléluia. Ayebi yo bien. Nathanael connaissait très bien Nazareth. Ayebi moka wana. C'est pour cela akoki ata kopesa ta importance mon côté katina yango. Ne tindikaki aloba. Eloko tindikaki aloba zali boyebi oyo ayebi mboka wana. Bele moto ayebi yo te akolobela mabe na yo na wapi parce que ayebi yo malamu te. Alléluia. Ozo c'est la nani yango alobela mabe na yo. Moto ya koloba mabe na yo, oya kotonga yo, oya kochola yo. Eza moto ayebi ke lobe olalaki na matembele. Lobe kuna olalaki na maya lobo. Lobe kuna obandaki kokende kosenga songolo mbongo na ozwaki te. Ye wandende ayebi yo akobeta lisolo pe sango etamboli. Soki
kobebisa yo te. Alléluia. Wana nde caractéristique ya biso bana na Nzambe parce que moyini ya zoluka longola biso na nzela acha biso na nzela oya ye ya kobunga bongo soki ozotambola lolenge na baninga ya mokili beleme okobunga tambola lolenge ya moninga malamu oyo azali Yesu Masiya oyo atika bokonzi na likolo akiti na se pe alati nzoto abengami mosumuki mpona yo ozwa liberté ozwa bonsomi nde moto wana nde esengeli azala moninga na yo. Alléluia. Amen. Moninga na palobi yo po komi camarade na ngai tala ba principe ndenge tokoki kotambola mpona bo camaraderie na biso eumela nde esengeli kaka yo tosi. Eza kati na ye eza kouta wapi ye moto abimi na neya na eloko moko te bien aimé soki bazochola yo lelo bazokritike yo ezala na libota ezala na badinga ezala soki wapi bien aimé yeba ke c'est une saison qui va passer. Alléluia. Eza saison ya kokauka tobaki saison sèche ememaka bokauki matiti ekauki banyama na yo moyebalia eza te soko ozala bataba moyebalia eza te parce que matiti nyonso ekauki bato abilanga bakomi kolela ekominga periode ya ndunda mais aza na posalo na biloko mosusu oyo ekokotisela mbongo saison sèche ebendi nyonso mais na yango soki otali bato abilanga balembaka te okomona même na saison sèche nde ekomisaka ye lisusu mosali malamu parce que akomi kokende kotoka mai na distance mpona aya kosopela bilanga oyo ekauki. Alléluia. nde na ntango wana ya souffrance bien aimé esengeli yo oactive koluka Nzambe na yo ozonga nsima te yo luka okangama na Nzambe na yo parce que soki ozongi nsima bien aimé bilanga na yo nyonso ekokauka mpe okozwa ata eloko moko te oyo ekomemela yo litumba. Moloni akokende kotoka mai atesika potopoto oyo esika akendeke te parce que na saison de pluie ekotindika ye kuna te mais na saison sèche oyo akokauka ezotindika ye akotata na potopoto mpona toka mwa mai eza liboso na ye akende kosopa na bilanga. Alléluia. Amen. Kolemba te kozonga nsima te parce que bato bazoniata yo parce que bato bazoloba na yo parce que bato bazozongisa nsima c'est une saison eza na période moke. Bazoba saison eza une période qui marque un événement, ça dit que saison une période eza na ngonga ekendeke te ti seko na seko période eza na ngonga ebandi mpe ekosuka. Alléluia. Tokomona mwana oyo ya Jefte abotami na mwasi ya ndumba babengi ye enfant bata akoti na ndako ya papa na ye mwana soka azokola ntango aza ye moko ezalaki elengi. Alléluia. nga nazoloba bino nga oli na baboti na nga te toke tolongwa toke bamitation papa kufi ekomi ake bademarshe na kisasa kozonga zongi tozonga koto ya kufi nga mpe nalobe kuna ale koya na ye boesadi mama tikali papa aza te kobokwama na maboko ya bato mosusu me ntango na ye naza nano elenge nga nde elenge ya mobali ya liboso bato bazobenga mon fils aîné. Alléluia. Mais ntango bana ya ndako bayaki mon fils aîné esali nini elimwe. Alléluia. Bébé chef tazokola bino ezoloba ntango mwasi ya papa na ye abandi kobota bana mibali bakoli batali babi te oyo aza ya biso te abotami na mama na biso te abotami nde na papa na nzela ya mwasi mosusu esengeli tokabola libula na ye te soki tokotike kaka awa mikakatane koya tosala nini tobenga na ye babengani Jefte abi yo bima longwa yo oza na droit ya kozwa libula ya papa na biso te parce que oza mwasi mwana ya mwasi mosusu. Bien-aimé, Jefte alongwe ake na mboka mosusu babengi top kuna ntango akei
akangaki maboko te akei kokutana na groupe ya bato Bible ezoloba bato oyo ya rien c'est-à-dire bato ya basse classe yango tolobaki soko zolingisa obimisa mutu kokende komikotisa pa bangola monene te parce que komona na te alléluia soki okota place bangola minene bazali ezala na politique ezala bakonyata yo okoyokana te yo okomaka mwana bitinda so même babimisa yo bokobima te luka classe ezala se niveau nota mosusu ezokende ndenge moko bezomata ntango yo mpe oye na mwa banzunzu na yo nde place wana yo komonana nde baoyo baza likolo bakoluka batala kuna nde nazo tobenda ye aya boye alleluya akena na classe moko ya se bazokende kobima inscription tolobaki eza kokende eza na basanse ebele ta mosusu bokei neti bato bazorene mikolo oyo balongwe kan oyo bakeka kuna bakeko bunda wana pe tobengaka inscription alongwe tel bakekuna babi bakeko kundisa bango bamosusu mpe bakende bake mpona kosepela quelque part bake mpona kosala ta mosusu mwa découverte quelque part donc nyonso wana ezosangisa alors eloko oyo etombolaki kombo ya mwana oyo ajete ezala bisika ye azalaki azokende korenie na groupe na ye kombo na ye ezalaki liboso ndeke kombo na ye etamboli ekei tina mboko babenganaki ye alleluya alleluya bien-aimé kuna nde bakendeki koyoka sango mpe nzambe oyo abundelaka biso bien-aimé koloba te ke nzambe atiki yo parce que okomi na pasi alleluya eza nango temps mais problème yo eba kosaisir temps wana osaisir temps ndenge tolobi moloni na ntango ya elanga akendeke koluka mai ata bisika ya mosika mpona aya kosopa na lona na ye bilona na ye oyo akonaki mpona lobi ebota aluka ateko soki akangi maboko ndako mpe elali nzala ntango oyo komi na baproblème ntango oyo moni difficulté komi bien-aimé kozonga nsima te yo nsima nzambe na yo tya mabolongo na se lelele mpe ya nzambe na lola bato bazotiola yo bien-aimé bakotikala na stupéfaction parce que motioli akosuka kaka na soni parce que wana nde salaire eza réservé mpona ye mais yo bazotiola parce que yo kangami na nzambe na yo nzambe wana alali te nzambe nazonimba te mais ye azomona ya un temps oyo azoluka moni ke okoki obongi mpona atelemisa yo alleluya koba parce que kotiola maona eza na kaka bazopakola mafuta nzoto ezokoma ngebu bazopakolo mafuta ntango bazotiola yo bien-aimé ozolia monene yo mona te moto aliaka kaka ngai na solo azolia kaka ngai ntango mosusu na tondolo mais moto anatala sante azovimba yo mitulobi nga mais biso awa tokobanda bakwisi banani okende boye batondolo na banani mais tande bazovimba sante ya nzambe na bomoi alleluya azali na kimia afandi na kimia parce que ayebi ke nzambe azali bien-aimé jete nzambe ake kosisite mwa libota moko boye oyo ezauta descendance ya Lot mwana Benyamin libota na ye wana baamonite nzambe atelemisi bango bakende kobundisa Israel epi Israel bazokoka te bien-aimé ntango yo ozolela kuna nzambe mpe azobongisela yo esika alleluya bango bazotiola babi faible mutu wana faible wana tolongola ye awa tokende na ye awa importance na ye eza te mais kuna batelemeli Israel azokoka te bien-aimé mais kombo oyo etamboli ya oyo babengi vaillant héros alleluya na mboka bapaya vaillant héros bien-aimé tika mpe na pasi nzambe atémoigne yo abango mwana na nga eza te soki okomi na moment ya pasi ozwi identité mosusu te atokomi na moment ya pasi tikala na identité na yo oyo nzambe akoloba ça c'est mon fils ça c'est ma fille alleluya vaillance efandi kati na mwana ya Jefte
ozali moto nzunzu oyo koki kozonga nsima te liboso na bitumba tala ndenge ozongaka nsima belebe ntango batakaka bino na libota obiya lopango wana nde botoluka baproblème songo lakufa paka lakufaki na nakufaki ngai yambali te nabendama Alléluia. Otikeli bapaleki lopango obanga otalia ya Christine akufaki ya Melo akufaki ya Zayadi akufaki ebongonga yekutu mtabado sambela na Nzambe bongonga te ngana akoka bitumbo te. Alléluia. Ozongi sima obosani kozana mutu moko babengi elombe mobali. Alléluia. Yo il ne suffit que ocha bango makelele te mais ocha kelombe na makelele omona kama komsu baye di ya kanana tomoni pe mokili yango ekomi ko changer makambo atala wana makambo bakoko te biso pe toboti oyanga bana soki baleki na bayeko botela bango tuke ko sange sengo te lopango na bino yango wana obatela te malamu ekoteka te oyoki soki oteki ne problème ça dit parce que ngeli moko azu esika na yo ye moko akoti makambango parce que yo zaki attaché ka na ye mais soki okima ke zonga kima okeye okimi ozobanga bakoboma yo c'est-à-dire que nzambe na yo ochaki na balance. Alléluia. Ok, notre Dieu asa nzamba balance. Alléluia. Bato mokili bacha balance nazo luka grand maître moko asalaka na mbudi muso asaka na malweka acha bango na balance nani yango aza fort ne bato bale basalaka bazo luka to wazala mba bazo luka soki mutu muso asaka na mingadi kuna ali ante bango ibale nani nde banzamba se bachaka bango na balance. Alléluia. Oya bis nzambe balance te aza immesurable nzambe na biso. Le problème est que yonde ozala na confiance oyeba ke nzambe ona grandeur na ye eza illimité oyo nyonso nyonso mona eza impossible epa na ye eza impossible te epa na ye mwasi mosusu bansie ya gade bakei ntango bakei koluka ye eyana jete asepe nango kasi bino kanga bino bobenganaki ngati balobi sikoyo nde toye. Alléluia. Alléluia. Bébé bakoya epai na yo moto bachola baye koluka lisungi bakoloba na yo sikoyo nde toye. Alléluia. Dabe koki sikoyo nde toye baye pona nini pona batombola yo pona bamatisa yo balongola soni oyo ezalaki epai na yo bango balata yango. Alléluia. Bango baye kaka nde kozwa monkoto ya soni oyo ezalaki epai na yo bango balata ekoma ya bango yo nzambe alatisa monkoto ya nkembo ndenge atungisaki bango na binemi mpona baya koluka yo. Amen. Ata na mosala ata wapi biso nde bibanga likambo na biso nde yango wana kondima na biso eza moke ozobanga obi ta mosusu ozuelikia ozokende ta mosusu mpe obangi obi te ta mosusu mpe aza na nguya kisi ala moto wana moto abakisi okomi otala sikoyo ba histoire ya passé ya moto wana ozwi kobanga longola kobanga. Alléluia. Arme effikasi ya monguna eza kobanga yango eza arme ya effikasi na tembe chatembe na makambo oyo eza na nzela mais yo otobakisaka kaka nyonso ozobwakisa peme jefte atombwami yo mocholami okotombwama. Alléluia. loba nakotombwama peme ye kutu babengani yake na mboka bapaya mais kosala kombo bongo mpona nini yo te kaka nzambe azalaki na ye bible obi nzambe na bongwani te abongwani te epai na bango bongo epai na kobongwana te aza le même hier aujourd'hui et éternellement. Ndenge azalaki osala kuna azosala lobi mpe akosala lolenge moko nzambe wana abongwani te zala na kondima zala na elikia elonga loba ete nyonso ezoelanga ezobe saison ezobe ta ekoleka
liboso na nzambe, makolo na ngai liboso na nzambe, miso na ngai natala kobe nzambe wana, biyano oyo ngai nazozela, ata lelo lobi te, me lobi okuna ekokomela ngai. Il a été soki nano emonisami te. Eza lokola mbula elongwe na likolo ekiti na se, eyende ko arrose mabele, ekozonga likolo te soki ebotisi nkona te. Alléluia. Bien-aimé nzambe na biso aza bien. Nalingi kaka yo o comprendre que nzambe oyo puna aza nzambe ya pamba pamba te. Aza nzambe aza lokola banzamba mokili te. Ya aza le très haut o asalaki nyonso na se na moi. Banzambe ya se bazozwa kaka biloko nzambe asalaki basangisi bapesi balobi kende kobwaka liboso ya biro na yo. Biloko bango bapesi yo bango nde basala yango te. Alléluia. Soki nzambe oyo olikiaka alobi liloba totelemi tokotanga makomi na nzambe. Toza na 2 Jean chapitre 1. 2 Jean chapitre pardon. Jean 2 chapitre 1. Jean 2 chapitre 1. Dans la moni, la coquille coquille. 3 jours après, il y des noces à Cana en Galilée. Les vins ayant manqué, la mère de Jésus lui dit: ils n'ont plus de vin. Jésus lui répondit: femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Mon heure n'est pas encore venue. Sa mère dit au serviteur: faites ce qu'il vous dira. Or, il y avait là 6 vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenant chacun 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit: remplissez donc ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. Puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'ordonnateur du repas. Et ils emportèrent. Quand l'ordonnateur du repas y goûtait l'eau changée en vin, ne sachant d'où venaient ces vins, tandis que le serviteur qui avait puisé l'eau les savait bien, il appela l'époux et lui dit: tout homme sert d'abord les bons vins, puis le moins bon après qu'on s'est enivré. Toi, tu as gardé les bons vins jusqu'à présent. Amen. Tout famille. Bien-aimé, nalingi awa totala eloko nini ezoleka babi na mboka Kana ezalaki na mabala ezalaki kosala makuna. Bongo na libala soki libala ezosalama eloko nini elekaka kuna eza bo nteke boete fête nde ekoleka parce que bapaya bazoya ko assister na kati ya libala oyo. Mais kuna ezalaki libala moko te, ezalaki mabala. Alléluia. Alléluia. Bébé libala eza bosangani ya bato mibale liboso na bato. Pharmacien bazoyo sabiso eza union ya 2 personnes de façon officielle. Pour la kozoka oya mokuse. C'est-à-dire papa na maman bayebi l'état pe akoki pe koyeba pona ko mibatela na makambo etani makambo l'état. Ngomba pe bayebi pona mabaku ebetama. Alléluia. Mais bato mibale basi basangana. Yango tozoloba na lingi na lekisi kote na ba pona tina na biso ba alani bato ba bala. Bebe libala ezate ndenge basola kabi mwasi aza camarade na yo. Oh, mwasi aza camarade na yo te. Papa, mwasi aza camarade na yo te. Mwasi aza eteni ya nzoto na yo bokomi motomo moko. Soko ki mokiso ba mwasi aza camarade na yo aza mokiso te pe se bibelobi bango nyonso bakokoma nzoto moko. Bongo mwasi ango yo zui. Bien-aimé, akome
esclave na yote parce que boza batomi balete boza kaka motomo moko libala biso tomona ba papa na biso bazo tuta pondu mama zo tuta papa zo sala atali boye mwasi na ekuna asuka komboli nzako basani eza kuna bilambe pa bi non o to voler en retard bi pesa motute papa zo tuta papa tuta pondu zo tuta azo aider mwasi na alléluia azo aider mwasi na. C'est comme ça que l'harmonie est collée Canada. Moi, si je suis à Kolemba, je ne suis pas zuipa. Si je suis à Zokomba, je suis à Nakonanga, je suis à non, côté Kuna, quand ils sont ceux qui sont liés, donc on est Siko. Parce que na lembi, na son bobé Kwanga. Yo m'a dit qu'on silicate. Alléluia. Papa qu'on silicate. Libala o basangisi bato basangi teke. Basangani eza pona esengo kaka na tekete esengo kende kino toko kabwana. Alléluia. Alléluia. Asa tokisa mutumai na cité na city. Ya yeye kufute la place tuzo eki. Aye wana fandi bon na charisme ni bali. Auti moka crocodile dini Louose. Auti Louose. Moi c'est la pasteur. Afandi nanda tofani. Mkomsomo na ngaka na babido 25 litres. Nga wana na zoto kama epa vaser na sozo na zokota. Na zokota afandi muteme simite. Na mona kaka tanga na kitibo ye passe babido. Ina na sozo na maye kutoka maye. Ngabi ozui. Alléluia. Bana wana pe akoba kutoka pasteur mai akomo. Sadike enfanda ke batama na seme. After la kakali mobali. Mais si on peut être du sokabo, il n'y a que sima. Il n'y a que sima. Moi, ça c'est mon bon ayote. Alléluia. Évangéliste. Maman aza camarade na yote. Wana eteni na yo. Ah. Et ceux qui ont nani sunga ye. Ata papa baza kota la papa yate. Papa pande la personne que mongo ko barate. C'est la vérité. Alléluia. Mais le problème est ça. Yesu a invité na ba disciple na ye. Parce que tu es dans l'ibalo. Ça dit si vous préparez l'ibala, attends toi na bateau bakoya. Parce que na tuni Yesu azo tambola. Batu bazola na ye. Ça dit que ceux qui natali ezalaki kaka ye na ba disciple te. C'est-à-dire bato ta ba mondeka azole kana ba disciple c'est que bato pe ba accompagner ki bango kilo na teke. Alléluia. Parce que Yesu ka leki mutongo pe yenda sala mokili akamba ngape Biblia na biso. Ya sali mokili. Otali azo témoigner bato ba ki toko na kati ya Bible. Mais ye moko mokuku soko tali ko se planète. Alléluia. C'est un phénomène. C'est-à-dire azalaki ba Bible bi azalaki Esaïe 23, 53. Mais là, on a coquetta au talier pour le sepeli na mwana mobali. Au tepe ezalaki na ngote. On peut talier au sepeli na ezalaki te. Alléluia. Yo zaka mwasi kitoko te. Amen. Omi boya kapona nini? Alléluia. Mais yende mokeli na mo na mokili. Amen. Mais on l'a dit pour la nini? C'est parce qu'il avait la vie dans lui. Alléluia. Jésus avait la vie. Quand on bateau va se benga yena teke. Balobi ezalaki bikamo na ya liboso. Mais ba invité na teke c'est parce que cet homme avait la vie. Mais ce qu'on a na Yesu tia la vie, oza na bomoi. Kokende kolukaka banganga te, kozukaka banzete te basinga te, okolongwa libanda ya bomoi. Yesu aza na bomoi. Ce qu'on a na Yesu bien aimé oza na bomoi. C'est pour cela qu'on a simate, kobanga te tango bitumbezo ya telema bunda parce que oza na bomoi. Yende alonga nyoso na ekulusu, biloko nyoso zaki kokanga yo, ya se akwesa yango, okoma na bonsomi nini obangaka. Amen. Yesu kenantek akomi kuna na ba disciple na on va imaginer on a Bible comité mais on a zotala que Jésus soki azokende donc molongo na bato bazolanda ye na sima bato wana est-ce que bapekisaki bango bakota na fête alléluia amen. C'est pour ça que nous avons dit ça. Ceux qui ont invité Jésus dans le monde, bien aimé, ça là dans ma coquille. Alléluia.
koya tel kolomoko na bato moko na mokili parce que okosala nea na kati ya ndeke na yo o invité Jésus sala na makoki parce que quand lui vient bien aimé yoza kotepa Satan kokwisa yo. C'est pour cela il faut se préparer bien. Alléluia. Alléluia. C'est parce que na fait tu wana webi loko babengaki Christ poète fait na bango ezala total ezala ekoka ezala makamoniité parce que masanga isila tikati. Alléluia. Alléluia. Bongo soki nkolo azala kite moto oyo apreparaki makambo alingaka suka nini na maloba bato soki bengi Yesu na bomoi na yo yebake nyonso ekozala yako. Alléluia. Oyo zomona lelo zozanga bien aimé eza ngonge koleka ndenge tobaki une saison. Quand Christ vient na kati ya ndako na yo aye na motema na yo aye na bomoi na yo oyo nyonso zomona ke eza te ke oza na posa na yango mpona oevolue na vie na yo bien aimé yebake ezali. Alléluia. Amen. Yebake ezali eloko moko akozanga eza te nyonso eza kokoka parce que mokokisi ya ye nde akela nyonso ayebi posa ya motema na yo liboso nano yo yebisa ye oyo yo olingi yoloba ye asa ayebi bosenga na yo. Alléluia. Bebe masanga esili ekomi sikoyo baoka posa ya komena mais tokokende na badetail te eloko na biso ezali awa nkolo alobi na bango lokolo ezalaki bosenga ayebisi bango beleme tia litoi landanga malamu eza mpona yo eza mpona nga yo moto otiolama yo moto osekama bien-aimé balobi na entrée ya temple ezalaki na bajar 6 bameki to bavase ezalaki 6 bamesiri ya 3 ou bien ya 2 ezalaki wana nkolo asi bango teke bokende koluka biloko ya kotia mai to mpe nini ayebisi bango bozwa bavase oyo. Alléluia. Oyo ezalaki mpona purification c'est-à-dire mpona kolongola botutu bavase wana efandaki na babotutu makambo nyonso ya mbindo moto asali na mokili oyo nzambe asepela yango te nde bavase wana ebandaki kokumba yango ebandaki kofanda na yango nkolo atie liso kaka na bavase wana. Alléluia. Alléluia. Bireme batula yo baseka yo liso na nzambe eza likolo na yo yo nde soki nde oke na banganga wana nde nzambe apesi yo mokongo mais soki ozaka na présence na ye liso na ye nano elongwe likolo na yo te. nkolo azotala abi bozwa bavase oyo bozwa yango botia mai bavase asali te oyo mema botutu nde alingi amelisa bato atia biloko. Alléluia. Alléluia. So moto mokili asala ngone ngona tokobanga endoki soki baya ya quartier bazala na mabanga pe ba ebandi amelisi biso mai ya salite. Alléluia. Mais mokili mokolo na nyonso abibozwa botia mai bazi pe batondisima mai na biloko etondisama na botutu etondisa na malédiction bango bazwi mai bache na kati wana okolemba nini okose décourager mpona nini parce que songola alobaki na nga parce que songola alobaki na nga parce que pakala atiolaki ngai asekaki ngai donc mokolo wana nalataki boye batikali na koseka songola nde kutu moto akoyebisa nga makambo wana songola azoyebiso makambo wana yo kanisi alingaka yo. Alléluia. azone kolongola yo ngolu to mpe grâce oyo nzambe atie wana epai na yo azone kolongola ngo yo ozoyeba te ayebisa yo nini bato baka kotiola kota soki kaka bandi ya sola merci tokosola ta moko naza misala yako ya kosala soki azwi yango 2-3 fois akoya lisusu te. Alléluia. moto akokwedisa ko makambo wana alingaka yo te. Kamadi. Oyo ezwami bake kotia masanga yango vin ya kitoko oyo bato ya ndeke balobi masanga ya kitoko. Nzoka soki totali Bible ezo babi bakoki kotia
masanga o meki ya sika parce que soko tie na meki ya kala ekosala nini ekopasuka mais nzambe na nguya azui masanga oyo ya kitoko koleka oyo bato bamelaki atiango na meki ya kala. Alléluia, alléluia. Lobanga meki ya kala naza na espoir, naza na elikia nakotika yo te natingama nanga kaka seo olakisaka nzela yesika natia lokolo ata namoni nzela eza molili nakobanga molili ya nzela te otelemisaka makolo nanga yesika basusu bazinda na ndako nanga biso toza kozela lisungi koute epai na yo na mboka Kongo totatoli ete yoza nzambe na boliko na ndako nanga nazozela lisungi ya mokili te ya banganga te ya bana miso nanga epai ya nkolo nazozela kaka lisungi oyo ekouta na nkolo parce yango eza ya motuya yango mpe ewumelaka yango ekombolaka echangeaka bakombo. Jefte ete koluka olingananga sikoyo nde toye. Alléluia. Ekeke yango ekoya bakoya tanga komela ekolonga susu te ya kosokola maboko mpona kolongola mbindo mais mpona komelisa bato. Alléluia. Beleme libota na yo bakotikala na kombo na yo lokola référence ya koteaka bano bazo na bagénération oyo etikali na se bakopesaka bango baexemple na yo. La modèle, on dit que la modèle est en colo. Pour en colo, aïe, banakotambu sayo na basantier na ye. Yo kangama kaka, osambe la kagabi, oui, na sambe la kabible, le peso ba coutume ça m'a bête. Mais quel type de coutume yo kangama nango? Alléluia. Hein? Ça ba coutume sous yango te. Oboyi, yeso abi na yaki pona kopesa nit na ki kokabola. Ya sadi ke soko moni na bonzambe makambo yo ozosa na kata ndako na kila liboza. Eza ya ngote. Bien aimé, bima. Yoza wande moto ya kokabola. Bato msuba kolanda yo pona bala na nzambe na yo baba kisa kutimi wana ya mabe. Sambela. Chaka baba titi na salolem. Usambela gavo bima. Osimba kasoki ona kata ndako osimbi yango na loti après obimi oki yo sambelaka te ozana nzambe mibale nzambe alobi ngai bokosangisa ngai na nzambe mosusu te. Exode 20 je crois chapitre 2 sangisa ngai na banzambe mosusu te. Meme meki akala basaleli meki akala epesi bongo epa ya bato esengo epesi esengo bato basepeli o masanga euti wapi to bandila na masanga mabe bongo ekosukisa na oyo ya malamu ntango bato mosusu basi beneme ngongo wana ekoki te bango baperde deja bite esili o wana vina eseleka nde ozomoneka wana soka bimi azoki na pokwa ayeka kolala ye tokotake susu na famille te bébé gros bébé na biso yewana o gayar zero na biso yewana kasi bayebaka te yo miso na etala kobenza nzambe na bomoi ozozela ngonga yango ekoka parce que liwana lokuti yo te bomoi yoza kobika bomoi elingi kolete oyo nzambe abongisi mpo na yo nano eleki te yo tikala kaka na poste na yo koumela kotala kaka nzambe na bomoi oyo ozozela ekokomela yo. Alléluia, alléluia. Nzambe azala bien yesu na biso alingi biso toumela kati na makolo na ye na kobanga ye totosa ye totya liloba na ye na misala na biso nzambe wana témoignaka biso toza bana na ye belebe esili nano te esili te nkolo na nkembo aza na posa na yo aza na posa na nga etikali moke abotisa oyo esi ekawukaki etikali moke
atelemisa o ese gumbama o babake gumbame koko gumbama te nkola zala makoki ya kogumbola yango o babi etangama kate parce que za te nkola kotanga yo tango bango balaki ke bazotanga yo na famille te okotangama ngonga ngo ese pusani lelo na lingete nzambe na momo atémoigner kombo na yo atémoigner monene na yo liboso na ye asalela yo o eza posa na yo pona banguna na yo bayeba na kotémoigner lisusu bayeba na kotombola kombo na yo tango bango batiataki bacholaki yango ekomi moma ya kotombola yango emata likolo. Kubanga te kolemba pete yikambiko telemangwi dimanche passé baisaki biso persévérance soki oza na persévérance te na nyonso wana bien-aimé okozonga nsima bongo satana kozwa esika na yo alors kolinga te otikala ozonga nsima ntango nano ezoya te tala likolo ntango moso ebandi nde koyinda yo soki olembi ntango likolo ekoyinda nyonso yo so olembaki mbula wana ekozala ya yo te. Alleluya. Mais ntango ozo persevere ata likolo ebandi koyinda ekopanza na suka parce que nzambe azoprevoir quelque chose akitisa yango na mabele na yo. Alléluia. Alléluia. Amen. Nalingi lelo ete biso nyonso bien-aimé tomona kocholama eza nango ekeke o ezoleka ekeke ya malamu eza liboso eza koya mpona koarose mpona kopesa esengo. Alléluia. Kopesa koseka kolongola elo kolongola kocholama kokausa pinzoli na matama na yo ekeke yango ezoya. Ofuta nyongo na ngai osilisa bapasi na ngai tina nini na nyokwama osi onyokwama po na ngai nakomi na suka Yesu basotili ngai pesanga loboko na yo salela ngai ngolu na yo kuna na ekulusu Yesu nyonso ekoki mpona nga nazwa elonga lisuka yo epai na ngai aba papa okokisaka nyonso mokano na yo ekokisama mpo na ngai longola soni na ngai karusa bapota na ngai